alobi bien mpo na ngai fallait pas nous basolo akinga bamwana salaire bango eza 120 000 francs congolais elo nete bakovote lomo ke non salaire basolo ekomata 300 000 idée bazwa ya garantie ya 3 mois ti lelo yango baboyo ezalaka nango te lelo garantie ezokoma 10 mois 15 mois babandi na libala apres bakokitana mamaomina bolinganga babanana na wana eloko wana nga mpona nga na mono ngo ya badistraction batika badistraction batika odisa pepe batika badistraction wana oza important basala bango eza bien pe place ebela batika badistraction bavote baloi salaire basolo ekomata 500 000 300 000 c'est bon eloko wana na bavotango te na hôpital esa bagrève awa badepute bava na mosala bongoli bakopote lo wana te batala enseignant baotangisa bana baokemba baosupli eloko ya malamu emona bavote ngo te napesa exemple bavote na lo wana te emport ça yango basuni nde lo kaka bomoleke ya bien otyaka agene biba 500 $. yango na sens te peuple aozela mboka eza bien batika balibadisa eza nango na sens te jamais moto eyaki ko motu mwasuni ngombe na ye aoteka ngombe na ye asumo ateka ngombe na yo opesa prix na yo te ngombe oyo $10 non ngombe na teki eloko ko eloko Salut à ma fidèle nyonso ya JL Monde TV. Bonjour, bonsoir, ça dépend ya heure oyo. Bonjour na biso na JL Monde TV. Bonjour na papa Gaston Basengana. Bonjour na maman Liliane Mbala, ma maman chérie. Na kati ya Rota na Rotterdam, maman termine ebele parce que vous allez bonjour na ba abonné. Vous s'abonnez massivement. Merci beaucoup. Na diamant na sima ya caméra. Si vous avez ba image ko les amis boye. Si vous avez bilenge pour mon akata ba image donc diamant azan na sima ya caméra. Merci beaucoup na Jerry Kobetok, préfet de discipline de la presse. Babenge immortel na kati ya réalisation mon grand frère chéri na peso bambote ebele musala toujours ka ndenge ezalaka kaka ndenge nayebisaka bino kaka ndenge nalobaka na bino peuple congolais ayebaka eloko adimaka yango lelo nayambeli bino aza mpe artiste comédien tomeka kosola mpo ye aza mobali parce que bango nde bayaka kobala biso tomeka kosola na ye affaire $500 bamama mosusu balobi nga naboti mwana nga atangisi baklase ya cher naboti mwana nga kitoko boye mwana mobali na $500 on dirait que $500 eza mbongo te kaka soki mobali abali mwasi na $1000 na $1 million je sais pas moi 50 000 balles nde mobali apesi mwasi valeur or eza na mobali mosusu abala mwasi nete me apesa mwasi valeur na la respect yango diamant soki okofungolela bamona invité nanga apesa baabonné ya JL Monde TV bambote nde kaka ezalaka toleka tena pardon en 4 tena vanda aliboko na kokaka te toleka kaka merci beaucoup pour ce placement bon totalement restant pour l'instant bon tout le monde va big man a bien beau la France là tout le monde m'a camoué ni mon show grande show de la France pour que la vidéo arrive ma foi la c'est ma foi la France la vie de donner ma camoué ça donne il va la rada Gaza Aristin Bo la standard balanzi ya JL Monde bazolaka yo na ngai affaire $500 baninga mosusu basepe balobi kobala ekomi bien kobala ekomi facile yo en tant que artiste en tant que mobali parce que yo mpe okobalaka parce que na nde nayebeli na obali te na nde bakiti $500 yo oza pour toza contre so oza pour faut yebisa biso pourquoi oza pour so oza contre faut pousser mpe baargument oyo pourquoi oza contre placement eloko ya koloba moni bacongolais ta badistraction nga biloko na bengo badistraction parce que bamboki oluka na mboka yango tete ozela kasi bakotya libala ata $20 mo libala batati batie $20 ntango mobali azali na mbongo te ape na ndako te eloko te makamo constant mobali na bino kaka bozwa constant mo bagene congolais baobala te est ce que ntango obiki bagene baobala te botali est ce que misala eza na mboka oyo ataka kobeta mwa coup de main ezalaka na mboka ezalaka te so ntango ata otie libala $50 ata $20 ko place donc il y a des gens qui ont 40 ans, 50 ans, chez leurs parents. Na tani yo nga abala mwasi. Mais Aristin Bola, si quand on a dit que ça ba jeune garçon souvent na Kinshasa awa, baza ba ba ibenge ba inconscient.
akoka koluka te ye depuis kaka père adaya mère asala daichu yera lupango famille balocataire loyenge banini azalaka wana mpo bayebaka ye nde mpenda aza héritier ezo comprendre idée kutu yake akoluka te teke mbongo nazwa mpo balocataire na créé ata mo mapapa mo na lufu natia wana ebota eloko boye jamais azala nango mais aweli kaka kofinga gouvernement aweli kaka koloma mpe mpola gouvernement mpo libala $500 biso nyonso toyebi naopesa nango micro solo biso toyebi kobala na Kinshasa ezalaki mpasi surtout tunanga mpasi twani ezalaki na mikolo biso baluba kutu tosenga vraimen mbongo mabala mpenza ebele grand te zwa mwasi ya Goma zwa mwasi ya Bukavu o grand frère na nga aza na Belgique abala mwasi ya Bukavu abala ye na bangombe mais so otali momiongo mpe tinakwani nalobi yango na tv je m'en fous omoni mpena botali biso baplasma botali momiono oleli mabe 4 ngombe avie vie pesi mpena 4 ngombe ozomona jeune congolais baza barevere bango baza wana so makambo na Congo babimisi eloko lwa mo boye wana bango bandi kotelema wana mpona nga na mpona nga standard na oboya yango parce que eloko aliposa eza na nini omoni parlement wana député ozwi idée wana alobi bien mpona ngai fale mpona koni basolo akendaka bango wana salaire na bango eza 120 000 francs congolais elo nete bakovote lwa moke non salaire basolo ekomata 300 000 bavote yango te napesa exemple bavote na lo wana te apart ça noko basuni idée tu bazwa ya garantie ya 3 mois si lelo ya mboka oyo ezalaka nango te lelo garantie na tokoma 10 mois 15 mois eloko wana na bavote yango te na hôpital esala bagrève awa badepute bafa na misala bango bakovote lo wana te batala baenseignant baotangisa bana baokemba baosupri eloko ya malamu emona te nde lwaka bamoneka ya bien kotiaka agendaki ba $500 yango na sens te peuple aozela mboka eza bien batika mais babandi na libala apres bakokita na makambotomina boliyanga babandana na wana eloko wana nga mpona nga na monongo ya badistraction batika badistraction batika odisa peuple eza nango na sens te jamais moto eyaki moto mo asungi ngombe na ye aoteka ngombe na ye asomo ateka ngombe na yo opesa prix na yo te ngombe oyo $10 non ngombe na teki eloko eloko batika badistraction wana oyo important basala bango eza bien mpe basepela batika badistraction bavote baloi salaire basoda ekomata 500 000 300 000 c'est bon ka soda na kangi derrière akengelaka ye wana bakoza basoda mawa te ke salaire nango emata bavote loi comment basoda akenga so salaire bango eza 120 000 pas même 70 $. Soda ozwango soko loi bomundi ovote yango te nga mpona nga badepute na mboka oyo namona na sens nango basala badepute na mboka oyo omona na sens bazosala baolaka baintérêt personnel nga mpona nga namona yango te baola baintérêt personnel ya bango bavote baloi soki toko ose comprendre namoni ose comprendre te ozoluka oboya eloko gouvernement bimisi me ozopesa argument eza solide te basoda bakengelaka bango bafuta bango $120 kasi nabimi yango te laisse-moi parler naopesa oyo na loba soko olingi ke émission ezala bien ngai na bamona biso batente te zwa maîtrise na plateau oui zwa maîtrise na plateau moi je te signale et je te confirme que basoda bafuta bango 120 000 francs bafuta bango 120 000 francs te bafuta bango 120 000 francs te oui bref nga moko na nazwa mbongo ya l'état nazwa yango 120 000 te c'est plus de 120 000 euros ozoloba wana bafuta bango 120 000 te ennemi ya congolais eza congolais na congolaise ye moko parce que soki baluki bino fois bafille mare lelo baza ebele mpona nini mobala otala boye naboti mwasi nanga mwana nakoluka nabala mwasi nanga akosoma ne banzunga mafamille asomi ne bakisanga la fin mais ntango akokoma na likambo ya enveloppe papa bokili alobi kaka mwana nga 2000 bakakola te ata lopango bakakola oyebi 2000 wana nayebiso moni libala kaka fa nanga tobala nazon ntango tobala oyebi bango mwasi ntango babali ye ntango babali esengaka mpe kaka famille ya mwasi wana ifo basoma taba ifo basoma asaka fufu ocomprendre sur place moto na place wana libala $500 mpona nga na moni nga ya sens te nga na mona ba distraction parce que libala eza eloko moko ya bakantir te $500 na ba olambela bino kana mpo babaka kaka mbongo libala yako neti mbongo kaka mai wana sokoli bisi yango na olambela mbongo libala ezali kaka mbongo na opesa libala yango baolambela bino baolambela bino c'est une affaire comprendre Aristin okoki kobimisa $1 million de dollars bien 50 000 balles obali mwasi okomi na mwasi na ndako na boye olamuki na tongo pokele musala bise soko elanga chemise abeti okara moni chemise nanga lamuko repaselenga abeti okara enta yoka wala lika mashwa nazoto nga naza mwasi zala na kibe na peso micro oloba sa micro tezala na kibe na peso okomi premier mois deuxième mois mwasi na libana mwasi nyonso asalaka
asalaka semblait so mobala bali aoflatte fo bala ya tchali bende na mosala tanga komi na ndako bisi manzaka na ye yaya okolela $1000 na olela 100 000 na yo te olela 50 000 bali no te po mabala ebele surtout na biso bagene ezaka oka divorce babali lelo babali bapesi bino occasion ya bien bobala na bino na $500 bote kufi nango okoregrete na eloko te yaya $500 esala eloko te wana platement eloko ntango olobi ke mwasi akosala wana eza ba so osali choix na bien ata mpe ezala likambo ya choix te kana mwasi yo oza mobali eza likambo ya choix ezaka likambo ya choix te ata mwasi na yo par exemple bobali na $500 so ata décevoir oui platement nga mpona ngo nalobi batika badistraction basala mambo eza important ya mboka c'est tout donc yo soutenir no mama 500 pourquoi libala soutenir mpe mama mbongo ebele te parce que oui lobi kaka ndeke batika distraction basala oui parce que libala soki na bacommune na biso awa omona mabala esalama tout le temps esalama nango oui mabala esalama nango mabala esalama nango nime soki bacommune omona mabala esalama nango oyo eza important base réaliser mambo eza important pour biso ozala bien ata otie libala $200 so mosala eza te so basenga so baoluka te eloko eza te rien omona mwa mbala bibi anatongo keka mwa journalier awa banatongo 4 000 francs 4 000 francs na mwa abala mwasi na ndako mais 4 000 francs na banda tongo ti ce 15 4 000 francs soki asala yango pendant 1 mois azoma mbongo na 4 000 francs là ah oui na 3 mois kobala 4 000 francs là kinga bois transport combien transport 500 francs aller le francs yango na 500 4 000 il faut lire pour qu'on ait akolia te sikoyo plasma totika wana wala c'est basala ngala boité basala mambo c'est important na mboka je te signale que papa même yata na mboka ya Macron ezala ba basufa ezala ba balala libanda mususu waka yana biso azaka na poto fwa kuputu ana mukanda te ana ndaku te ala la chemise tane na canapé mais comme kaka mikili so abengi momi na belle vidéo boye moi ça bien on a liki jo moi ça na poto boye na mo ozomona partout souffrance ezali partout makambo ezalaka mais peuple congolais azona lu likambo ya ko raisonner que mbongo libala eza symbole soki le gouvernement comme que a intervenu place voilà parce que mabala ebele esui défaut pourquoi mobala koza kokisi biloko mais mbongo enveloppe oyo basengi ye epesi trouble mobala lingi mwasi na ye abala mwasi na ye mais moya bala mwasi eza te po nini famille ya mwasi balingi kaka $2500 balingi kaka $2000 balingi kaka 1500 donc balingi 1200 1300 voire même 1000 baoboya yango nga nayebi kanse moya liseti mobala uti poto ye kobala ye fiancé na ye papa na eloko akufa bamaleki batata mwasi na ye na bandeko mama na ye babika te mbongo libala 2500 mobala bibosava nga lokola na ye na 1500 ndiko boyi naluka mwasi oyo famille balinga 1500 abali mwasi mosusu na mito bana mwasi na poto bazosala foyer na bango ye liseti lelo aza célibataire ozomona babiloko yango peut-être bino bozwanga na ndenge mabe oui korevendique ke gouvernement abongisa makambo eza mabe mais mbongo ya libala eza symbole mbongo ya libala eza koteka motu te eza mpe kosomba motu te plasma mbongo ya libala yango symbole ya symbole na batika nde batika keno babasa bapioni bapesa bapio mabala non oyo eza important ni bavote baloi si bavote nuna baloi ozo comprendre kati na plasma nga na comprendre te ozo comprendre te yokanga o comprendre gouvernement aye po nyonso na libala na mama libala eza na kata sociale peut-être bozosambrie soki na sociale yango yango tobandi na sociale ezalaki babalaka te bafantir mabala ebiloko ezolekebele baosenga mingi boye na mona boye gouvernement aye kointervenir aye na mbela na bino surtout bino mibali bato bobalaka nga azaka na likambo te nga papa nanga mama nanga bandeko nanga bafamille mpo nanga ta balobi 1 million soko boyi na yo otiki na yo nga mosusu oyo ozoninga na 1 million mais nazoloba nde na yo parce que yo moto kobalaka mpo kozalaka na mposa kobala otikala célibataire te baede bino comment yo kotelema ngo oui bakobongisa makambo bakobongisana mais oza soutenir likambo yango te ke ezala bongo parce que nga na oteyebaka mo ndenge elekela bon placement nga mpona nga na lobi naza na contre obalaka na yo na biboye yo moni moto nga oncle nga doni masamba auta kota ya auta longa na obala mwasi moni moto aza alingi mwasi na kiki so to atie prix combien so bi aza na bubina vers mwasi na olisa nga oncle nga bala mwasi na mamongo deseni c'est que nga pini na bosse na bina bala siki sina moni qualité ya mwasi na ngesengi ba dimension et sengi ata commission za na mona bala na bala kasi ya ngote il faut monter $500 non
néanmoins montant l'état est à 500 $. Yo Aristin Bo la standard so comme Monique et Olingo Bala au-delà de 500 $. Oui. Il y a moins de personnes là au critiquer l'état. C'est vrai critiquer l'état. On va monter l'état. On va critiquer l'état. Dans le but que non, bah idée pas comment on doit bien. Bah l'homme va voter on a. Et ça bien, l'homme va voter. Mais donc malé mais trop quoi. Non, on a bien, nous va l'homme ça là. Et ça bien. Papa non peut que batel a peut bas à soutenir ni to peut l'homme boy. Salaire mata. Tout le monde peut enseigner baza na boy. To peut salaire na boy mata. Nous nous on est important. Vous voulez garantir une information. Garantir bien même à ta vieux, ça qui faut que le Lubumbashi faut en a 580 $. Faut en a 600 $, mais le Lubumbashi à moins de 280 250. Et ça m'a bêté, peut-être au monde dans le Lubumbashi. Au moins on a 250. Au moins on a 220 non. OK, on a le Lubumbashi. Bon fait ça temps à temps. Congolais a pressé mais a eu le vite. Problème à Congolais à moi. Aza pressé mais a eu le vite. Pour tabac bazoka maganga wana. Moi na ngaba ba 500 $. Mais moi na opesa totali bi ata 200 $. Ba ko pesa le pete. Pour moi musu ba oganga na moi na we ndenge ni. Na ba bana musu sa bota na eso ndenge ni. A conduire vini ma be moko boye. Moi na sa commande zoto no se koma lokola kaya tableau. Oh bana batangela ke tando ike. Ale mama na zokanga. Peut-être que 500 $ faut bana te ba bana mo bana ndaku moi na ndaku bien instruit, a une tête bien faite là. Mais ça, maman, pas venir maman sur le ballon. Mon bal est né à côté, banana, tiens, leur balle à épée. Pessimine occasion, mon bal à basse, 500 $. Vous téléménez. Vas-y, on va poser une question. Oui, mais oui, moi, tout. Moi, belle fille, mon bal, moi, nous, nous, mon bal, moi, 500 $. Donc, septembre. N'a septembre parce que ceux qui n'ont pas mis dans Victor, qui n'aïndé, n'a pas collé Victor, peut-être besoin d'un et 5 qui n'ont quoi. Donc, je n'ai pas dit que je n'ai pas l'école à pied. Et ça, c'est une classe bien pour la mobile. C'est moi, il y a éducation parce qu'il faut attendre. Mon papa est fonctionnaire. Dans l'école privée, dans franc belge. Dans quel campus, nous avons un homme 150. Dans l'IEBAT, papa est fonctionnaire. En enfant, nous avons non sommes syllabistes non sommes TP mais pas besoin ils ont fait c'est raison de l'autre qui n'a rien bala ah que moi là on va parler dans 100 000 non il a rempli ça qui devoir naïe et tant que parents à fois tant que ça ma classe à la ça de là nzambe pour finir dans lobby et ça là bien pour nous ça moi si moko utile na ta société et ça là qui te peut pour lobby na ça qui t'abattre dans sa marchandise. Nako yebi soko mona zaki marchandise te po akotangisa nga pa classe ebele mobali pa kobala nga monani te ozoyeba mobala kobala nga amonani te mais quand même mosala na zwi yako po koyeba ngo mwasi aza marchandise te ndenge na Victoria na nga soki balwa ya 500 $, Victoria soki okola na Kinshasa babale na 500 $. Soki okola na Kinshasa te wana eza makambo ya mboka oyo ya kozala. Bon, place pas. Bon, pour nous, on a le bassin dans Barcelone. Dans ce pays-là, ceux qui balent depuis 600 $, pas pour tirer loin. Pour tant la pire, si ma balle on le sait, mais 600 $. Parce que moi, ouais, et là, on a important place où on a tout le temps dans le bas. Bah, ça a acheté 100 $. Et c'est important. Pour tout, on a facilité par 100 $ à Balata aussi. So yo posa mezani baba na garantie ndako baba na biloko ba biloko c'est important ndango na ba biloko c'est pas important pour nga ba biloko c'est très très capitaine ezali na ba garantie ba ndako wana ba loba ba appliquer na loi na qui na atana ndina na parlement ba vandi qui no garantie le comment garantie 15 mois 10 mois si ko to muto ngona ba da ngana na 200 $, bien ba na 500 $. Na pour le robal na ko mo na garantie na zui na mte si ko robal la même mois so eza on va tirer les arbres long mobile et ça on loi ça bien hein pas ça un effort pas bon ça non pas faut tirer pas monsieur bien wana fait pas bien moi chaque mois bien mon corps pour ça écoute quelque soit dollar au tenir ta 10 $. Si nous on a bon on déplace pas déjà passé faut pas la passer OK pour bala eza passé donc comme il a besoin de chuter donc comme il a OK mais vers à la fin il y a émission la biso le bon chose moi le bazooka par rapport à faire 500 $ dans moi me pousser pour passer la moto et ça là bien. Oh merci beaucoup. C'est important le bas. Hein?
gouvernement mais toboya côté to répéter bobongisa na mambo eza très important bobongisa pendant bobongisa pe kola za la bien asepela tant pe kola asepela ça bien c'est que il faut pas les gens facile hein parce que tu pour on a la bosse big ben habile pour la France on dit mais on dit moi je prends pour la France si tobo là Ariel ma fola sina ma fola na bosse nti yone makambo jo ki bala na France pe konja la bosse nti Charles Loulang na kata après ici Charles Loulang mo yebi sur la kaka ni crise yo suma makambo la bosse nti ami personnel is boy na kata Brazza is boy konja na yebi ke tozali Francis Kalombo gala ba man na kata Luanda ami personnel Zibo mercenaire des hommes na kata Suisse hein Zibo mercenaire des hommes na kata Suisse na yebi ke ya ba beti ba Luanda ti okoti ba Suisse yo ne makambo tozali. Merci beaucoup Aristembo la standard l'artiste. Merci beaucoup na maïno. On va dire qui est belé pour la biso na pesi moto na assistance ya Stella Swama na Esa Gaya. Nenga zo tala nga penda so na loba kite donc na yete so na fin na mbongo na pesi moto na vie na Antosha numéro na kati ya Amsterdam na pesi moto na vie na Michel Diasonama et si et comment mon vieux to salara ndé ko yokana ki e sala bien. Ces femmes au Kondi Kundilele na kati ya Amsterdam bamoto no ebele na pesi mbote na vie nanga Kandanzambi nzamba mukeleke ke les blancs la Kandanzambi mon pire vie etala kaka yo na kati ya Amsterdam na pesi bambote ebele manu makumba riche babola na pesi yo bambote ebele place ozali na yete kuto yele na Kinshasa mbote ebele na German Mungwilu na pesi yo bambote ebele place ozali bambote ebele na papa Adrien Bakou papa na Adristef na pesi yo bambote ebele kaka toujours na Amsterdam bambote nanga lisusu ebele na master nanga Andy Sukari mwana pembe mwasi ya pembe motema ndie pia na direction Stemai baya na gauche baya na droite Njide mukolo mobali makasi tina leta mukolo mobali makasi na betela ko penda sete idie pia na mobali na biso moko mobali camarade na moko eyo kaliti e pa ba voisin ba ka douleur na pesi pote na masa na ngani bazego ba bi peta boyoma singa mwambe bien bazego na kati ya bela na suki sibongo na betion nanga Anita Ndoma motema ya fils kando na kati ya Belgique maman na Anita Emmanuel na Afiré Beka. Merci beaucoup na papa Gaston, merci beaucoup na maman Liliane Mbala. On va passer une occasion yako les canaux JL Monde TV. Vraiment merci beaucoup papa Gaston. Oumela mon papa chéri. Oumela kanenge zalaka. Soki soyez été to rekuta na prochain numéro to zalaka wana. Baya na ba sujet biso to koya na analyse et ko inda mabe. Quant à moi, je vous dis bye. Bon, partagez vidéo, mais bon, likez ma vidéo, partagez pour la égoïste. Au tali, partagez-les, si la peine vous dire que ça la bien. Bye.